Merci pour la confiance mpe fidélité bopesaka na site na bino Congo Suisse Télévision. Nga Joanne Jokwa, servante na bino, natondisami na esengo ya koprésenter bino numéro ya lelo. Toyambeli bino bongo porte parole ya UDPS, mwana mboka Augustin Kabuya. Na ye tokolobela mwa ma ezali kotungisa population congolaise. Tokolobela ndeti report ya congrès ya UDPS oyo esengelaki kosalema mikolo oyo. Tokolobela vote électronique oyo bato nyonso bazali koboya. Tokolobela lisusu inane ya kondo Etienne Tshisekedi mpe maye mosusu. Oui, mbote mwana mboka Augustin Kabuya. Mbote ndeko. Oui, mwana mboka, biso nyonso toyebaki ke congrès ya UDPS oyo esengelaki kozala na mois de février, kasi boreport ntango toyebi te soki ezali likambo ya mbongo to mpe makambo mosusu, mpo na ngambo ya kuna ya UDPS Tshibala, bango basali déjà congrès na bango mpe baélire déjà oyo azali koremplacer Etienne Tshisekedi na nkombo ya Tharcisse Loseke. Mais bino moko awa, eloko moko te ezali kosalema. Toyebi te soki okoki koéclaircir biso na motuna. Oui, merci mingi ndeko na motuna na yo. Ngai nakoyebi biso te, toza na compétition na moto ata moko te, toza kobunda na motu te. Oyebi ke oyo ndeko outi otanga wana, bon, comme il s'agit de Tshibala, il faut totanga kombo na ye. Nakanisi ke na kati ya statut na biso, Tshibala aza conscient, il n'y a aucune disposition statutaire oyo eza kopesa pouvoir na un des secrétaires généraux adjoints a convoqué congrès. Ce n'était qu'une vaste blague oyo eloko oyo asalaki, puisque aza conscient, soki esami ke ya convoqué congrès, bazalaki 5, c'est-à-dire chaque secrétaire général adjoint ako convoqué mpe congrès, si c'est ça la logique. Or, dans le contexte actuel, moto aza habilité à convoquer congrès eza secrétaire général, conformément na statut na biso dans son article 26. Et puis eza na bato mosusu oyo baza animé de mauvaise foi, oyo bameki kokosa bacombattant ke oh non, Kabunda ko convoquer congrès te, il faut directoire. Mais soki eza bongo, tozwa nanu me makanisi na bango ya mabe wana, ke soki eza vraiment ya solo ke secrétaire général akoki koconvoquer dialogue, akoconvoquer congrès te parce que aza habilité te selon bango, mais tokende epai, tozonga epai ntango bakomelaki ye mokanda epa ba groupe ya bato oyo bango mo bafabrikaki, balobi ke non, baza bafédéraux. Pourquoi bakomelaki bato nyonso te, bakomelaki kaka ye? Et puis soki tozongi na logique wana, nous sommes en 1994, tozalaki na même problème ya directoire. Il a été décidé que en aucune fois na UDPS motu moko akodécide ye moko. Pour faire respecter la démocratie, directoire ezalaki en place, oyo ezalaki composé na président Tshisekedi, président Kibasa Maliba, président Bwankem na président Lihau. Mais nous sommes rendu compte qu'en 2010, avec le même statut de 1994 oyo bandolobela makambo ya directoire, on a vu que il n'y a, seul le président Tshisekedi nde aconvokaki congrès, et ata motu moko te alobaki non, président Tshisekedi, mpo nini ozoconvoquer congrès? Zela nanu to convoquer conclave, totia directoire en place. Non, esalamaki bongo te. Mais lelo, comme les gens ont des agendas, bato baza na makanisi na bango ya mabe, bato bazotravailler pour l'intérêt ya Joseph Kabila, yango bomonaki baza komultiplier des histoires de gauche à droite, oyo bazoloba non, secrétaire général akoconvoquer congrès te, congrès il faut baconvoquer yango na directoire. Je profite de l'occasion mpona koyebisa bato nyonso bazolanda biso ke eza eloko ya lokuta, ça n'a rien à voir avec la réalité, si ce n'est que bato baza na baambition na bango oyo baza koexprimer yango, mais autrement. Mwana mboka, j'espère okoki koyebisa biso, Augustin, okoki koyebisa biso kolandisa machine à voter mpe pai mboka baza na bosenga ke yo lokola molimboleli ya UDPS, baza na bosenga ke omeka kolimbolela bango na likambo ya jomi bazomona clair te na Jekoko Momima. Yango totalisi bacaméra na biso epa na yo mpo meka koéclaircir biso bayi mboka mpe bayeba kokanga eloko moko na motu kutameli epai na yo na makambo ya le 25. Merci mingi ndeko na motuna na yo. Na koyanola ete koloba makambo oyo boyoki ya machine à voter eza escroquerie politique. Pourquoi? Bolandaki na baréseaux sociaux, période moko boye, bandeko ya majorité basanganaka na Hôtel du Fleuve ntango bakomplotaka contre République. mpona komettre en marche eloko tobengi machine à voter. Et puis processus électoral nyonso ezalaka na base juridique nango, loi électorale. Nulle part dans la loi électorale baprévoir makambo ya machine à voter. Et puis eza te ke au cours d'une compétition, bato baza déjà engagé, boye koinventer mibeko ya sika. Ça ne s'explique pas. Soki tozwi prix oyo balobi ya machine à voter par pièce, balobi soki 15 000 $, soki 1500 $, multiplié par le nombre de circonscriptions, mais ekosenga ke dans chaque circonscription, il faut bamachine wana ezala ata mibale, misato, mine. Mais quand nous faisons les calculs, ekopesa biso eloko. Bandeko, il faut bacomprendre yango une fois pour toutes ke Congo oyo eza mpona bango te, mpo bazogérer yango lelo. Batala bato ebele oyo bazalaki na maréchal Mobutu. Nga nazoyoka babiloko mosusu ezosekisa nga. Quand vous regardez les gens comme des Ntambwema, bazalaki na bakengo na UDI seri ya maréchal Mobutu, mais lelo, avant maréchal Mobutu akende, bango nyonso wana babandaki kos'opposer, babandaki koloba: "Non, Kabila, c'est un marionnette, il est ceci." Babandaki kofinga ye. Mais lelo, tala comment est-ce que le ridicule ne tue pas. Bango moko bato bandaki kos'opposer contre arrivée ya Kabila, lelo nde bakomi bagrand chantre ya Joseph Kabila, puisque à l'époque c'était l'AFDL. Lelo komona que ce sont les mêmes et c'est la même politique oyo basalaki mpona komema Mobutu na libulu, nde yango mpe bazomema yango na Joseph Kabila mpo batie mpe na libulu. Lobi okomona bakobima, bakoloba français ya kitoko, bakosala baconférence de presse, bakosala bamise au point oyo batia makambo nyonso na nzoto ya mokonzi na bango baza na ye lelo. C'est pour vous dire que cette histoire de machine à voter n'a pas une base juridique. La machine à voter, c'est contre la loi électorale, puisque babiloko nyonso bazosala, il faut ezala conforme na loi électorale na biso. Calendrier électoral oyo babimisaki epa nanga, est ce calendrier électoral wana abimisaki yango na likambo ya machine à voter na kati? En tout cas, nakoyebi soki eza eloko moko ya soni. Si réellement bazolinga Congo, il faut batika biloko wana mopanzi, eza koternir image na biso. Kasi mwa mboka Augustin, na kati oyo maloba te, Corneille Nanga, biso soki peuple congolais to mpe ndenge mikili ya Poto, États-Unis, baboyi machine à voter, baélection kosalema lisusu te. Non, écoutez, ndeko, nakoyebi soki to perdre énergie te na place wana. Corneille Nanga est au service de Joseph Kabila. Corneille Nanga est au service de la majorité. Tout ce qu'il fait, c'est pour satisfaire aux besoins de la majorité au pouvoir. Eza eloko te ko biso to perdre l'énergie, toloba: "Oh non, Corneille alobi boye." Corneille wana, soki bayebisi kaka esala boye, dans toute sincérité akosala yango. Ça ne sert à rien to perdre énergie na biso sur un dossier oyo toyebi bien que commanditaire aza quelque part. Corneille Nanga n'est qu'un simple exécutant. Nalingi nazongela motuna na oyo olobaki, makambo ya Eugène Diomi Ndongala na likambo etali ndeko Jekoko. Nakoyebi soki nga moko nakendeki kotala Jekoko na clinique Ngaliema. D'abord, condition batie eza condition moko normale te, puisque un patient, ou soit en d'autres termes un malade, bakoki kotia na bastress te. Avant d'arriver là où Jekoko est interné, il y a plusieurs barrières de l'ANR. Okoki kokoma place Jekoko azali te na telefone, okotika banini nyonso na barrière epa bato ANR na couloir wana, okende ti place azali. C'est quelqu'un qui est très traumatisé malgré kobela oyo azobela. Et pourquoi même bakangi Jekoko? Parce que il a commis un crime contre l'humanité selon eux. Quel est ce crime là? Parce que apesi pont na ye kombo pont Tshisekedi. Voilà quel type d'homme nous avons dans notre pays. Morgan Tsvangirai oya Zimbabwe, un opposant akufi, ça n'a pas posé de problème. Botalaki ndenge nini Bazimbabwe balelaki ye, voire même les pouvoirs en place bakendeki kocontribuer na matango wana. Mais si je vous pose la question aujourd'hui, après la mort de notre feu président d'heureuse mémoire, docteur Etienne Tshisekedi, mpona nini nzoto na ye eza bloqué na niveau ya mikele ya Poto? Je n'ai jamais vu pour une seule fois dans l'histoire de l'humanité bacontraindre ebembe na exil. Ça ne se fait jamais, etikala kosalama te. Et maintenant, bato wana, soki baleki na télévision, ils vont tromper l'opinion. Tokende likambo ya Diomi Ndongala. J'étais vraiment choqué hier na discours développé par le ministre de la Justice, Tambo. Et les arguments avancés, ono soki totiki Diomi Ndongala, soki totiki Muyambo, bato mosusu oyo bakangamaka mpona même infraction. Non, soyons sérieux. Mais pourquoi nous étions partis à la CENCO? Si telle était vraiment la logique, il ne fallait pas nous retenir là-bas des nuits blanches que nous, nous sommes partis. Et pourquoi quand ils disent même que non, l'accord est appliqué? Pourquoi ils parlent même de l'accord? Ce n'est pas sérieux de leur part. Ce n'est pas sérieux. La libération de Diomi fait partie de l'accord du 31 décembre de l'année passée, et de 2016. Mais si aujourd'hui, vous remettez tout en cause, nous, nous étions des naïfs pour avoir accepté que non, quand bien même que Kabila, ça, ça, mandat na esili, to accorder une année supplémentaire pour que une élection, pour qu'aujourd'hui, un juriste de formation vienne nous tenir de tels genres de discours. Moi, personnellement, je suis désolé et j'avais dit ça même aux gens du parti, que bato va respecter l'engagement, méfiez-vous de. Il y avait une discussion, c'est la majorité qui l'avait emporté. Mais en sommes-nous? Diomi, bazo libéré que puisque Joseph Kabila a dit non, Diomi est les retombées de l'accord. La libération de Diomi fait partie de l'accord. On s'était entendu, même Jean-Claude Muyambo. Soyons sérieux. Soyons sérieux. Gecoco là aujourd'hui. Bakangi ye. Baza kosala tout pour batika ye. Et je vous informe que basignaki même ordonnance. Je dis bien ordonnance pour na ba libérer, ba accordaki ordonnance à liberté provisoire par le parquet général de la République. Mais les jours où on voulait le faire sortir de l'hôpital, mokolo wana nde ANR aboyi. Nous sommes dans quel monde? La justice se prononce sur un dossier, il y a les interférences des services de sécurité. Bref, je peux vous dire que les cas Gecoco et les cas Diomi Ndongala, ce sont des cas purement politiques. Vraiment, je vous dis, ce sont des cas purement politiques. Les jours où ils vont se rendre compte qu'ils ont commis beaucoup de bêtises, peut-être ils peuvent leur accorder la liberté. Oui, moi, mboka, marche ya CLC le 25, oyo fait le dimanche, dans 2 jours. Position na bino UDPS eza ndenge mpo bayi mboka balembi na bango kobima? Tala, totosala bamesa kolela bao bawaki na marche ya le 31, na marche ya le 21, le 25 lisusu esengeli tobima na nzela mpona kobundelaka ekolo Kongo. Okoki koloba nini mpona marche ya le 25? Merci mingi, mama, na motuna na yo. D'abord, nasuka yo moko ocorriger eloko osalaki, puisque olobaki bamosusu balembi, mais na suka oye kobakisa eloko esepelisi ngai. Olobi ke bato bazobima mpona kobundela ekolo. Hein? Il n'y a pas un engagement qui peut dépasser quelqu'un qui se bat pour son pays. Babiloko nyonso baza koloba wana, d'abord pour nous de l'UDPS, boyebaki ke biso toprévoyaki convocation ya congrès na biso na date ya le 26 février. Et puis j'étais même surpris à koyoka que non, vous n'avez pas reporté par manque d'argent. Non, ce n'est pas ça. Congrès na biso, bato ya UDPS, ezalaki reporté mpona makambo ya mbongo te. Congrès na biso eza reporté parce que tolingi koprêter main forte na Église catholique na makambo oyo aza kosala, parce que Église catholique aza na mission pastorale. Église catholique, toutes les églises, objectif na bango monene eza bien-être social. Je vois très mal comment est-ce que église elingi etikala à l'écart par rapport à la situation ya population eza kos'empirer du jour au jour. Raison pour laquelle biso toprévoyaki kotambola na Église catholique. Tosengaki même bacombattant na biso. Lobi tomisaki communiqué na biso oyo nga moko nasignaki comme porte parole, ke bacombattant na biso nyonso, lobi samedi, baya awa na siège. Il y aura une grande matinée politique spéciale oyo ekozala animée par le secrétaire général, M Jean-Marc Kabund. Mpona nini? Mpo tokende biso banso na marche oyo eza décrété par les laïcs catholiques. J'étais très content, nalandaki monsieur l'abbé Donatien Sole, batuni ye na RFI ke mpo na nini bino CENCO boye kokɔta makambo ya balaïque. Réponse na ye esepelisaki nga mingi. Alobi: non, nous, en tant que berger, nous sommes obligés de soutenir toutes les actions menées par nos brebis, mais nous, en dehors de la politique que nous faisons, nous sommes des chrétiens et vous allez nous empêcher maintenant de ne plus se prononcer quand nos collègues chrétiens organisent quelque chose? Comme c'est ça la politique et vous, vous êtes des politiciens, il ne faut plus vous mêler là-dedans. Non. Les gens doivent comprendre qu'en dehors de la politique que nous faisons, nous sommes aussi chrétiens, nous sommes aussi des enfants de Dieu. Mwana mboka Augustin Tambwe, bayi mboka mpe baza na bosenga eh? Bolimbolela bango lisusu mpona mai matali, eske bovandi, boyokani, botie mokolo toke ya solo mpenza na décembre le 23 élection ekozala? Non, pouvoir organisateur ya élection ezali nde CENI. Mais CENI na mokolo ya lelo akoki jamais kodécider ye moko te. Biso nyonso toza lié par l'accord du 31 décembre. Accord wana nde déterminaki ma timing, qu'est-ce que pour quelle durée nous allons partir aux élections. Tosi toyokanaki déjà, accord eza wana. Ça ne sert à rien tozongela lisusu koyokana. Eloko nini tokoyokana sikoyo oyo toyokanaki te le 31 décembre 2016? Na banza te, mama, na motuna na yo, makambo nyonso tosoyokanaki. Toza na eloko tokende oyokana na CENI lisusu te. Ce qui nous préoccupe maintenant, c'est d'aller à ces élections là pour qu'il y ait un nouveau président de la République. Oui, mwana mboka, affaire bangombe oyo ezali na ex province ya Bandundu, oyo peuple congolais bazali komikilisama ya solo bongo, babi bangombe wana ekuti kuna na Est, ekoti na Bandundu. Okoloba nini na sujet wana? Concernant motuna na yo na makambo etali bangombe, nakoyebisa bino ke situation ya bangombe, biso nyonso toliaka bangombe, mais bato oyo baye na bangombe, est ce que vous trouvez ça normal? Bato baye na bangombe, soit disant que baza ba nani, baberger, bato oyo bazoluka place ya koteka, ainsi de suite. Et puis baavansaki montant moko, ngombe moko bazoteka 2000 dollars. Mais bangombe oyo bango basi bateka wana, mbongo yango batia yango wana. Et puis bango, moi je parle avec les gens du Kasai, ebele bamonaki place ngombe wana elekaki. Pour atteindre Kinshasa, il faut bangombe wana etraverser sur le Kasai. Il y a beaucoup de choses derrière makambo ya bangombe wana. Yango nasengaki na bandeko na nga oyo baressortissant ya Bandundu oyo baza na majorité, bayoka soni te, balobela makambo wana polele polele. Likambo ya kobomba eza te. Si réellement bato wana bayaki mpona koteka bangombe, bazwa même bangombe na bango, bapesa l'État congolais, et puis l'État congolais apesa bango mbongo, bango bakanga bisaka na bango, basala nini, bazonga epa na bango. Merci, mwana mboka. Apesa makanisi na yo, liloba na yo ya suka oyo ozoyebisa peuple congolais mpona maya le 25, eloko nini, courage opesa bango, bazala na bokolongolo, balongola kobanga, parce que bayeke bakomi kobanga. Balobi banani bazobunda mpona pouvoir na bango, bazobenga bango butu butu, bazozwa bambongo, biso tozokufa lokola banyama boye. Nsima bango bakokende butu butu, bazwi bambongo, baye babatami, bazolata bilongi ya bameme, me baza bankoi, baza na badouble casquette. Lobela nanu bana mboka, pesa bango makanisi. Merci mingi, ndeko. Nakoshite na eloko wana, me nakobakisa eloko mosusu mpona oyo etali parti na biso ya UDPS. Campagne de l'intoxication et de diabolisation ebanda banda Mobutu. Bato tozalaki na bango na Kinshasa oyo bayebi ke mokolo moko tozalaki na marche, Mobutu atinda bajournaliste na ye mpo baloba ke Tshisekedi akimi na mwasi ne na bana na ye, ce qui n'était pas vrai. Ntango bajournaliste baye awa, bakuti président Tshisekedi. Biso tokoyebisa bino ke bose décourager te. On ne libère jamais un peuple, un peuple se libère. Bolobaki ke AFDL eyaki kolibérer biso, bomoni place AFDL etiki biso. C'est pour vous dire quoi? Soki ezalaka initiative wana eutaki na peuple ye moko, tolinga toza na désordre oyo toza nango te. Nakoyebisa mpe bandeko na biso ebele oyo bazolanda biso, en tout cas il faut bozala na mayele ya bato. Eza te ke bayeli oka likambo boye pa ale osote, obandi kospéculer na ndenge na yo, me kaka kovérifier yango, me kaka kolandela. Nautaki koyebisa bino awa ke au sujet ya congrès ya UDPS, ke moto aza habilité ya koconvoquer congrès wana eza secrétaire général. Mais mpo botala mitema mabe ya bato, bato oyo babandi oloba ke secrétaire général Jean-Marc azoboya koconvoquer congrès mpo alingi abotola UDPS, lelo ce sont les mêmes oyo babaluki, balobi akoconvoquer congrès te. Bake bainstrumentaliser certaines personnes pour des raisons sociales, que non, baza commission de discipline, babengani ye. Bon, admettons babengani ye na parti. Qui va maintenant faire la suite? Qui va convoquer les fameux conclaves oyo et mettre en place les directoires? Et puis, okei okuti commission de discipline na biteni misato. Moko eza dirigé par Alfred Ndinga, oyo tout le monde bayebi dans quelles conditions babenganaka ye pa baninga na kaka commission de discipline pour un problème de détournement de 80 000 francs congolais. Soki toke, tozwi le fameux Lukuli oyo lelo bakobenga na gauche, zwa 100 $, kende osala décision. Soki tozwi groupe oyo ya bato intègre, oyo ya nani, président Chibenga, oyo basali mise au point mpona kofustiger comportement wana, koloba que non, nous, la commission de discipline, nous ne sommes pas là pour servir les intérêts des individus au sein du parti. Sikoyo tokolanda kote nini? Puisque soki ozwi décision ya Ndinga ya 2014, okutaka bengana bato nyonso mpo batunaki eke yo oyibi mbongo ndenge nini. Soki oke sikoyo kote ya Lukuli, okuta Lukuli mpe abengani Ndinga. Bon, tout ça sont des confusions oyo bato baza kocréer inutilement pour embrouiller l'opinion. À ce qui concerne la journée du 25, je demande à tous les membres de l'UDPS et aux chrétiens catholiques et aux laïcs, puisque la constitution de notre pays consacre même l'état laïque de notre pays. Et quand on parle même que non, la manifestation organisée par les laïcs, c'est-à-dire, en d'autres termes, les manifestations organisées par la communauté congolaise dans son ensemble. Il n'y a rien à tergiverser par rapport à mokolo ya le 25. Bato nyonso basala makasi mpo baya na marche wana, tokende kosoutenir action ya ba laïc catholique. Liloba nini okoki koloba na badiaspora nyonso baza na mokili mobimba mpona situation politique ya mboka na biso? Oui, au sujet de la diaspora congolaise, là, il y a à boire et à manger. Bandeko na biso ya diaspora batikaka kose laisser manipuler par des gens. Omona moto akoti na ndako na ye, atie caméra na ye liboso, alobi, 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 ale atie na YouTube oyo nasali barévélation nyonso wana, biloko ya lokuta. Bato baza na posa ya koyeba makambo ya mboka, base référaka, bas'adressaka na bato oyo ya solo, oyo bayebi situation ya mboka na biso malamu, baoyo baza komaîtriser yango malamu, bakozala na confusion te. Mais aussi longtemps que bango bakobanda se confier na baréseaux sociaux, puisque baréseaux sociaux wana, il y a tout un département des réseaux sociaux au niveau de l'ANR. Il y a des gens qui sont payés comme ça, qui travaillent uniquement pour ça. Ils ont porté les faux noms, bazwa bafoto ya bana basi ya kitoko, batia, me bao bakufa, bazwa bafoto wana, batia. Lokola yo oyebi yango te, okanisaka ono mwasi kitoko boye alingi nga. Na réseaux sociaux, lobilobi bazokanga neti puku, okoma biloko boye, bozosala baéchange. Ce sont des choses oyo baza kosala puisque bayebi bien que à partir réseaux sociaux bakoki kokanga bato ebele. Mais biso, lokola toyebi bango, lokola toyebi comment ils opèrent, tozodénonce babiloko wana. Nadénonçaki likambo ya famille John Chibango, nayebisaki bacombattant na biso ake bosala bokeba, c'est un nouveau montage au service batie en place mpo bakanga bainnocent, ndenge bakangi bato ebele na makambo ya Kamwina Nsapu. Pas même 3 jours, oh, bakangi John Chibango. Mais madame, parlons-en. Mpona kosala extradition ya mutu, batindaka ye na pays d'origine na ye. Mais John Chibango a un passeport zambien. Comment est-ce baextrade na Zambie te, baextrade ye nde awa na Congo? Ça ne s'explique pas. À titre de rappel, bakanga bato awa pour un dossier de faux coup d'état manqué, ainsi de suite. Bato wana bazali na banationalité belge. Mpona nini baexpulsa bango, quand bien même que c'était des Congolais d'origine? Mais baexpulsa bango, bazongisa bango na Belgique. Pourquoi? Puisque bakomaki na nationalité belge. Yango naza kosenga bandeko ebele bakeba na baréseaux sociaux, surtout na niveau ya diaspora. Ebele bakokanga bango, ebele bakoboma bango à cause ya naïveté na bango. Batala kaka ndenge tovivaka na bango awa, puisque bato wana soki bazalaka sérieux, balingaka bakendeke kokutana na bango na Poto te. Comment expliquer biso bato tozovanda na bango, bazokoka koconvaincre biso te, mais bazokoka koconvaincre kaka bato ya diaspora? En tout cas, il doit faire beaucoup attention avec ça. Oui, matondi mingi. Nakomi bongo na suka ya émission. Merci beaucoup. Torappeler que toyambaki porte-parole ya UDPS, mwana mboka Augustin Kabuya. Na ye tomeki un peu koéchanger. Na maye matali Republique democratique du Congo. Donc merci na baoyo nyonso bazalaki branché. Oui, merci na baoyo nyonso bazalaki branché na Congo Suisse et télévision. Merci na double boss Maître John, le superviseur Papi Likongo mpe mbote na Roulette Chokwa depuis Paris, Merveille Ntingi et David Pitatembo. Merci beaucoup. Merci.